Mbote mbote na biso mbote toyeko solo la mwa moke li solo ya ndeko na biso artiste engagé oya uti ko bunga biso na mokolo mwa vendredi na commune ya Ngiringiri na hôpital ya VTC médical ndeko Chaka Congo na ko solo na bino mwa moke na bozwa ngai tango moke kaka po na beta mwa li solo ya kulutu oyo na yebi utakala. Nazali moko na bato oyo nakoki kotatola na ntina na ye mpo nayebi ye wuta kala. Chaka Congo oyo biso nyonso tobengaka Chaka Congo awuti bongo na Chaka Zulu des années 80 tango série ya Chaka Zulu eyaki avec Londala production moto oyo amemelaki biso ba série ya kitoko des années 80 lokola Chaka Zulu lokola Dona Beja lokola le château de Babilo Baseru wana kutuna komo bosa nango docteur Manix Babiloko wana to banengo tala londa la production moto a memela kabiso biloko wana ebongo Chaka Zulu to Chaka Congo akoma ki Chaka Congo na sbel na ye l'artiste à danger likanisi wana ewutaki wapi pe akoma ki bongo ndenge nini awuti wapi azali nani solo solo kombo na ye ya solo solo kombo na kombo na ye nani. Kombo na ye Edmond Lango Masima. Kombo ya kulutu Chaka Congo Edmond Lango Masima. Azali kinwa natif abotami na Kinshasa na 1957. Aza presque génération moko na bakofi olomide. Alors, ye azalaka pire petit ya lita bembo. Tango wana stokas ezako duma na bane 70 na Kinshasa. Azalaka le protéger na koyo koloba ya vie na biso lita bembo. Lita bembo tanga yoko bunga na Kinshasa na ba ane 80 wana bunga ki akindaki mikili ya poto azonga ka lisusu te. Edmond Lango ayoko kreye groupe na ye. Groupe ango ezalaka na ba terme moko ya ko laksa authenticité na biso ba Congo, ba Congolais. A l'époque Zaïre izala ki ide wana zwa ki ye na filme wana seri ya Chaka Zulu. Paske abande ko lata lokola Chaka Zulu. Ba poso ya nkoyi, ba nini kubini sabatu. Me ayeko sala sikse makasi ma tango mobutu. Ayeko done ko denonse na parti eta MPR na 1990. Ye ayeko bimisa bongo nzembo moko la demokrasi. Ou izala ki avant journal televize. Ifo ba tiango na 19h avant toko ta 21h. Nde sikse fou oyo a igozo. Un grand chanteur, un grand chorégraphe, vie Chaka Congo. Oyo a créé kutu ba style belé, ba misien belé, ba donka. Ba style lokola kolata, lokola Michael Jackson. Oyo style nomobi, akoumanga kolata. Mbote na oma maske sin matona. Chaka Congo mtabanda ou. Un grand chanteur, un grand chorégraphe. Un homme grand, 1m90, et lombe à mobali. Nazwi chance mingi ya koyeba ye de près parce que bon voilà yazaki mwana matonge na veni mwanda biso na veni zwao. Donc c'est tout à fait normal que na fréquenté vie wana depuis bo mwana nanga. Il était gentil gentil a koyana lopango na biso a kulia mikate kole la mère na biso mikate na mwamba ba ko pesa mikate. Donc azali vie moko na yebie de près boye. Si na ndenge boye ko mona ayeko kata miziki na ye na 2000. Na 2000 ayeko kata miziki pora ye. Ye mtazaki un grand chorégraphe, azaki misye moko de talent. Wenge muzika tange epanzani na 1997. Jube mpia na kena ngambo na yasali BCBG. Weranso na yasali Maison Mère na 97. Eyeko sala ke ba polemiki wana ya ba conflit musical ya ba artiste congolais eyoka na kiti na niveau ya présidence. Na 2000, Laurent Désiré Kabila, avant sa mort na 2001 le 17, a bengisaki bango nyonso, ba sangana esika moko li sanga ou ba bengaki maisha. Ba yeko kreye plateforme moko, ba bengaki yango na Union des Afri, Union des Artistes Congolais, IMICO. Ba kreye ki IMICO wana po, ba kukako, ko bomaka ba moto, ko laksa ba musicien bolingo to zalaka bomoko to tika ba polemiki wana ba gero ezalaki na ba musicien
Et bon, on va créer qui plateforme, on a Imiko, Nde Saka Congo, Bakotia et Makambetali social. A comment dire, c'est quoi, combattre, Babilo Kobele, Koluka, Badroya Baptiste, Bassale Loko Moko pour la Baptiste, Babikaka, Bassale Loko Boye, vraiment, Azana qui reçu la présidente de la République à 1000 fois. Après, Imiko Nde Ayokozwa, Ikanisia Gosala, Asbel Naye, artiste, à danger, Oyewapi, et Katakiye, Misala Nyonso, ya. Il y a artistes et musiciens pour à se consacrer vinaye mobimba na la na asbel na yewana l'artiste à danger oyo et salim salé belé batopé bakota ki jalousie na yango moto azali na situation na ye soki ba pesi mbongo na situation na ye okomona bato miso bazana na situation wana te balingi ba kabula mbongo wana nde tumba na ye ezalaki wana que yete ya bo pesa wa yete bo to mona ba makambo ebele pour la makambo ya Saka Congo mais ba makambo ebele za positif wa sala ba intervention ebele et d'ailleurs pour na veta boulay ba décorerer na Kabila c'était Saka Congo ne a sala ba démarche wana pour ba décorer Lutumba Masia ezalaka Saka Congo pour ba kamata boulevard to baneko benga Bokasa boulevard oyo non boulevard oyo ya funa funa scène de biscuit kota wana ba pesa ngokumba lombo ezalaka gracia makambo bele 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 muta wana sala na musique congolaise oyo yayi ko sala ke et loko a tigiraka musique vie wana ayakozwa tetanos na niveau ya lokolo banda kala bomuni na kin na Congo wana traitement malonga ezalaka so bien te. Et na Congo il faut salaka ke basoko za na maladi ouiko kuta na pena munganga moko ya kiyahudi abebisi obomoi allo ye babana ko traiter tang mulayi et ko salaka na taille na ye azalaki na ngolo ko la saka son activité te ayiko koma na surpoids ya makasi o ye créer obésité moko na niveau ya ba poumon et créer ba kayasi mabanga côté hôpital mbala mais yambalo ndetanga kota ki na kanti basala ki SOS balubi ki to sunga Saka Congo etana ye ezali vraiment mabe mingi mais batumisu bayoka ki te voilà lelo mbota Saka Congo aye ko tika biso que son âme repose en paix naye baka banzembo mingi aye tango wana zalaka penda o tango zalaka Saka Zulu akomina no Saka Congo te bolingo yanga na yo pain confiance chérie pain bolingo yang metika vi wana tanga obima na scène la tu roi Michael Jackson stilo yo stilo mobi a donka e uta pa vi wana Saka Congo stilo wana no vi wana gina 6e mo fo. Biso yiba petit amike, biso yiba 9 ans. Bo ye pas zaka jeune ne poko wana zalaka na sina ba 25 ans, ba 24 ans. Azaka na ange mokola ba kofi romide. Ye po a botem pe na 1957 et donc azaka génération ba kofi romide. Ye azovana mwanda biso za ina zwa. Donc ye kuta yaka koya. Potanga koli a komi majeur a yoko fute la sikoyo na mwanda. Donc bisika to salaka connaissance na vie wana o to fanda na eta mulayi. To zo yene ba répétition na ye makambo ebele. Bon voilà Saka Congo au bino boyeba ki lelo lokola mutu moko ya ba association ilandela ka ba droit d'auteur makambo ebele mais c'était un artiste vraiment un artiste comme tous les autres artistes na zoyeba ko tuke a beta ba grand concert na tango wana nanu ba concert na minene zalaka na ba palais du peuple bisike koma parlement na bino bisiko koma parlement ya mbozo a beta ba concert wana. À l'époque, il y a eu Ngoma Afrika avec Londa la production. A Betana ba Yusundur. A Betana ba Angelique Kidjo. A Betana ba Caleb. Oya yemba Aïssa, écoutez-moi. A Betana ba Ngoma Afrika. Tipu wana bozo mona. Aza yagi artiste amukete, Saka Zulu. Asalegi bon ayoko Saka Congo mais biso yebagi Saka Zulu pona série wana ya film ya série ya Saka Zulu we bimaka wana
Donc, chaque Congo, bon, voilà, a bela gita ou molaye, ma bangue banego mataye, na niveau à cœur. En plus, a rosala ba malade, belé ouye, mais ma qui est sous la tuberculose. Donc, a sa qui na tuberculose pulmonaire en dehors, yaba mam. Bon, bilo wana nyon songa étant que biologiste de formation, il faut bon salaga ke bana ba masanga, ouye ba tega na Kinshasa, ba Jack Daniel, ba Mousquet d'Or, ba bilo ouye belé ouye zare apoto, ba endi ba sa ko salango ya faux. Ba ko soukoula ba kinoa boye. Ba indien ba komi ko soukoula ba kinoa. Ezo tumba ba poumo. Ba masanga nyonso wana bozo mon eza ba fek. Sa di ezali ya faux. Ezali ya faux. Ba za ko teke la ba kinoa. Vepe akoma yon ko mona ana. Mwa boni boni akoma yon ko to vehikule. Akoma yon ko pa mouna ye. Bon voilà vehikule. Akoma yon ki $100. Eba ne ko mona ana mo. Et là, on y a payé moi mon Jack Daniel $20. Orgizan a fausse bouteille à Jack Daniel. Il y a Mousquet d'Or. Donc, ma bureau, on a. Ngobila e bagine ba masolo wana nyonso ba lego le kana kini na ba indien na ba libane ngobila zalaki au courant pe a des fois zalaki complice ya makambo wana po ngobila o melo Mousquet d'Or akini te biro o mona pasteur Denis le cité Denis le sa somba masanga na ninza sa te Bilo kone nyon se uta kana paria wana 18e arrondissement pa ya mbuta lombi. Whisky na ye. Whisky na ye. Vin na ye. Atinda kaba mbongo ebele mbuta lombi. Ase la keba karton. Biso ni otoyebi. Toyebi. Mbongo yon kakate ke soki azo sala be mission na yon wana. Abimisaka mwa papie moko siko na pesa bana mayi na ngambote. Abana kana kombo anani. Abana kana mbuta lombi. Boye baka tina abana kana kombo wa mbuta lombi te. Fournisseur. Fournisseur Mutalombi. Bato bana wa mbongo ba milaka biloka kongote ya yaya. O lingo kitakini wana yaya. Sala karton na yo. Ba ole gombe kapamba. Sala karton. Tia semul na yo. Oche ba vena yo. Mwa 6 bouteille. Oche mwa 3 bouteille ya champagne. Obeta 2 semen na kini. Oche mwa 2 pack ya 24. 24 ya mongonzo. Ah. Wana ba mai ba koya o bendi na lidel wana o bendi mwa ba biloko wana wa ezaka wa biso ya ba o, ya ba olande wana ba mongonzo wana o che mwa a, mwa kombie mwa 60 canette ba mai ba ndo ya kotala yo ba bayaka yo mo kuzana ba vino na yo ba bordeaux na yo ba coderon na yo zo melaka muke muke uzana besoin Mousquet d'Or ya pe Mousquet d'Or no ba kitana ngona Congo ya fo eje bele kuna na Congo. Do ba vie wana ozo mona ba mitema na bango esika ki deja tie ko créer tuberculose isa simple isa dû na alcoolisme na ba babiloko ba zo mela mabe na Congo isa no ngutu makamba ko lobate wo bwe na bwe Congo wana koma infiltré dernièrement je koko mulumba kenda ki na Gombe akangi toute une usine ya ba indien ba sala ka ba masanga na ba coca cola na ba fanta ye moko je koko to suka na ngo wapi est-ce que l'action biso ba tona ba comparer ba ngo devant juge d'instruction ba kota boloko ba refula bango nini le kanga na sima lo pango mobimba ba loi ba sala usine na bango ko fabriquer biloko mabe donc ezo l'action ke mboka na biso wana okokufa na loko moko ezanga tina le loko zo sepela mama ye mote au hôpital général de Kinshasa ba bongisi mais eza question ya mama ye mote eza de question ya système médical est changé. Ba docteur ba sala misala na bango na ndenge longo bani. L'état azwa ba médecin en charge ndenge za kana ba mikili mususu. Wana to wolo bake to wiko épargner liwa mwa muke. Et en plus gouverneur ya vila Kinshasa o lelo ze koko mulumba akomi ko wele na ngwende yango. Yepe ngobila aboyi ko tika ngwende. Alubi ote ngbendo ezaki likanisi ya tata mokonzi kabila ya kala na chilombo na dilo basalaki yangwe bote ya kingai. Donc makambweze bele wana eske guverneri o ya kala. Ngobila ako tike la siko kongbende to bako tatabana. Wana ngana ebite. Tuebi makambwe kule kala simate. Alo. Mafia wana ya balibane na ba indien kwa ya kuteka masanga ya mabe na Congo e banda kala. E bandikala. Baza wana omoni, ba mouvansye nyonso yatango mobutu ba kima kima, bana na bango ba zonga, ba louesa ba mapango wana na ba indye na ba libane. Alo, bino kufanda kana bino na poto, boutike li bango lopango ba osarani.
bakoma kokendo kosomba ba machine na pot na na Chine ko yakosala ba alcool Jack Daniel ya mabe Muscador ya mabe biloko nyonso kongola lingaka ezali ya fake po niveau chaka Congo akoma kina ba kayas na niveau ya cœur et puis tuberculose pulmonaire eza din alcool faux alcool bakoma kokende na lufuto toto na kimpese kosomba ba alcool de bon goût ezaka mingi utilisé na médecine ezaka mingi utilisé na médecine ezaka pende loko batu ba melaka te ozomona ba sela bango ba alcool ya kosukula ba pota ba daquin ba biloko ebele ya médecine mais bango bakoma ko repérer ngo alcool de bon goût wana bakoma ko sela ngo pe gaz oya kolambela na bandako to ya ba soudeur ba soudaka ba mituka bango ba libanais ba kenaka ba payango ebele na Congo central ba yenango ba sangisi yango na ti ba tokisi ti ti ekomi na couleur ya rouge lokolo ya whisky ali bakomi kotia alcool de bon goût bazotia na milangi to ya alcoolisme na kati ya alcool de bon goût ezalaka 99% donc tant ba sangisa na ti ba réduire ngo peut-être 70%. Donc yo même rhum kutu rhum ba lo bakezali alcool ya pourcentage makasi et tikala ko koma na 70% ya alcoolisme siko yo bango baza ko tekela ngo ba kinwa soko ba ikaka ba bande ko sala ngo ya basache o mona muto bendi sache moko muke boy kwa yenda okay alors ba te belo ona na Congo sur pe ba kote la bango ba plein ya faux. Vena biso mo pa wa pe arasho whisky na kinite. Ba ngonyo so ba jibe mpena na ba wera nsomba ba kuma otinda ba whisky na ba ona mikile. Ba kuma otinda ba Jack Daniel na po bango tu ba melaka ba whisky ba melaka biere te. Fere gola melaka biere te fali a simba ka biere te. Nani kofiro mda simba ka biere te. Jibe a simba ka biere te wera melaka biere te. Bango tu ba melaka biere te me bango tu ba zana ba milanya minene ya ba whisky. Même Gims pas mélanger whisky. Ya au moins Gims va monter à banner au salon wana ba 2000 à Kokango Sud. J'ai bien peur où de ces bombiers. Koffero mide ces zigisa égout. Où est ancien de ces barailles. Donc whisky est au bon. N'habitez que ya au moins monter même chaque Congo tina niveau à tuberculose pulmonaire. Mais Kroza a appelé l'une des voies pour chaque Congo peut accommoder. Mouta komela bon tango ayo bela déjà bané komela sauté wana malade déjà c'est vandié mais akoma ki muto ya moi mongonzo donc voilà chaque Congo le lot perdre yé to ebité asbel na yé pe et kenayé to ekozala batu musuba ko ingina nango ba continuer misala sur l'artiste à danger voilà bande ko moi muke na saiki nango sur liwem de kona biso chaque Congo o to ebaki mingi na misala ya ko bunda na tina ya ba musicien ba kwa ko banza bango na sima ya nzela ya mbula matari ye wana siko kende nani ya kusala misala oyo ya salaki ya minene monanaki margetu esaki na mikakatono mingi wabino ndeko Google toujours en connexion to monani mbala sima.